un quart, bisonde tozali na 3 quarts, oyo ezali elaka na biso. Kunande bokonzi ya tata Nzambe ebandaki na libota ya Abraham, moto ya liboso oyo asalaki alliance na Nzambe ezalaki Abraham. Yango topesaki passage ya Genèse chapitre 12 verset 1 à 3. Likambo yango tata molimo musantu auti koloba yango kosakanela basali ya Nzambe to kolakisa Nzambe musapi epesaka konsekansi ya mabe mingi. Bakoma na bapasi na kati ya mabota, bakoma na bapasi na kati ya bafami na bango, bayebaka te ete tolobaki mabe, tojolaki, tosalaki boye. Kuna Nzambe ayebisi Abraham na chapitre 12 ya Genèse verset 1 à 3, alobi banda lelo na pamboli yo Abraham, mutu nyonso oyo akosepela na yo, ngai nakobenisa ye, nakopesa ye biloko nyonso akozala na yango posa. Me mutu oyo akoloba mabe na kombo na yo Abraham, oyo pe akolakisa yo musapi, nakopesa bango etumbu ya makasi na kati ya fami na bango nyonso. Wana passage wana toleki mpona kolakisa pouvoir ya tata Nzambe ebandaki na Abraham. Abraham alataki nzoto kazaka elembaka, soki elembi nde pouvoir ekokende na mwana ndenge touti kotanga. Bambula elekaki mingi, Abraham abotaki te na mama Sara. Tango bavandi mama Sara amoni ete Abraham abota na mowumbu oyo tobengi mama Agar, apesi nzela. Tango sikoyo Abraham baboti mwana kombo na ye Ismael, azalaki mwana ya bilaka te, me na bizaleli ya mabe oyo mama Agar azalaki na yango. Tango azwaki zemi abandi kosala bizeti, ndenge bamama balobaka bizeti, abandi kokritike mama Sara, komonela ye, kochola ye, kozanga kotosi epai ya mama Sara po abotaka te. Likambo wana Nzambe asepelaki na yango te. Tango ayaki kobota Ismael, azalaki mwana oyo azalaki destine na bokonzi ya tata Nzambe te. Batata na bamama tolanda Bible ndenge yango ezali koyebisa biso. Makambo oyo tozali komona na kati eglise kimbangiste ezali fait d'hasard te, ezali penza realite ndenge Bible ezali kolobela biso. Mwana wana azalaki na makila ya Abraham, me azalaki mutu oyo azalaki destine na bokonzi ya tata Nzambe te. Tango Nzambe aye koleka esika papa alobeli biso elaka ya kobotama ya Isaac na chapitre 17 chapitre 18, ndenge tata Nzambe alekaki mpona kokende kotumba Sodomo na Gomora, ndenge bayambaki banzambe na libota ya Abraham, ndenge Nzambe ayaki kopesa elaka na chapitre 18 ndenge tolobi. Kuna nde sima ya mikolo mama Sara aye kozwa zemi. Kombo ya Sara elakisi ete mama ya lokumu. Sara elakisi ete mama ya lokumu. Aye kozwa zemi tango aboti alobia mawana ngai esili Nzambe asekisi ngai. Azalaki na esengo mingi pamba te. Isaac azalaki mwana ya bilaka oyo Nzambe akongisaki ete bokonzi ya tata Nzambe oyo bapesaki na Abraham. Soki Abraham nzoto elembi bo pouvoir wana ekotikala na Isaac oyo bamonaka na mayele. Lelo ezali anniversaire ya kobotama ya papa Simon Kimba, anniversaire ya kokangama na ye. Ntina ya anniversaire ezalaka nini? Kokanisa likambo ekoyaka na ntango wana, ezala ya esengo, ezala ya mawa, batu oyo bantina bankolo ya likambo wana basanganaka mpona kotala esika bauti, esika baza kokende. Lelo ezali anniversaire monene ya papa Simon Kimbangu abotami. Na banzike tozali kolanda depuis toye na mobembo ya papa mokonzi abole, ezali éveil de conscience. Moto mwendo ayeba likambo oyo eza nango kobotama ya papa Simon Kimbangu. Pourquoi mokonzi abole azali korenvoye biso kaka na Genèse ebandeli po balobi ke des prémices fausses on aboutit à des conclusions fausses.
C'est-à-dire que ceux qui ont eu une place à côté de la terre, tu as mutazwa kuna ki adresse reyeli ya tatanza be et oyi azwaki apese na mwana kwa uti kokota mandenge apese explication na be biso bakimbangiste toza na source ya kondima na biso source ya liboso ya kondima na biso ezali le magistère soki totali mboka Abraham ye mtoto na crise ya liboso crise wana ntango esali akimelaka wapi na Egypte mpona nini akendaki mboka mosusu te kaka Egypte ndenge tolandela bible Ismael bakei place bakela okwela moi elekaki makasi balembaki nzela ezalaki molai sika mpe mai ebimaki mai wana bisotoelingaki mai me richesse pétrole essence majoute matule ya Abraham nde yango ezalaki na Egypte yango wana lelo ezali nzambe atikaka mwana na ye te kaka kilo akendaki kuna rizo mibale ndoto ya Farao makambo ye komona na wapi na Egypte tolesa mokili Joseph alotaki kolo Yesu ye mwana moke abotaki Herode akani koboma mwana moke Herode ntango akanaki koboma mwana moke akimelaki wapi Egypte mais Egypte yango mpona nini kaka mpona Egypte pamba te otama Isaac ayaki na eloko na kingo eloko wana na kingo ezwaki ntango ya Egypte yango bapaster babike ya yango esimbi Herode mobimba esimbi Herode mobimba lelo bazosala biloko ezali ke biso bato mwino nano te mpe tozobosana ke ntango na biso to na biso mpe ezali yango bapase bakebolimosa secret ya 1 quart na 3 quart me na kati na bitumba na kati kowela na kati makambo tozosala nzambe akopesa bamboka na biso eza kimia RDC Congo Brazzaville Congo Angola toza na kimia okamfuma longo baba ya mote oyebi eloko ekitaka na RDC te valeur ya likambo oyo eza na biso tozoyeba yango te ngai nazali jeune biso tozali awa bato tozali bajeune est ce que vie azali yango bajeune na bajeune qu'est ce que me bato likambo na kimia eza likambo tuta nzambe apesi biso ntango Abraham na crise ezalaka na ntango mpe ya bakalakala bacrise ezalaka me ntango bapipesi na nzambe makambo na bango ezali koumela te me yambalo soki ezali koumela ezwi esengi konta kotina toloba mokili mobimba bango babondela biso totiango wapi awa tozali kowela plan ya nzambe ekoyela ndenge na bitumba wala esika tokomona ke torate
Mais biso tolobi tokoki korate te. Fona nini biso tokorate te. Kolo Yesu moto. Kolo Yesu 30 ans na 3 ans ya saraki na mo 33 ans mais 30 ans libre 3 ans ya musalana damu baye kubumaye ava babumaye apesaki fungula na Pepe Simon Pierre yo Simon Pierre fungula ya moyo kandi na se na likolobe kamara fungoli na se kuna na likolobe fungwa bayuda balwa non yepe fois babomi kolo Yesu babomi Simon Pierre bayekoli nyonso babomi bango liwa ya pasi kokata noki cheval lokele bazobenda ila cheval kopaso pasi ezalaki bango nyonso basili nye kaka Jean katikala yebi bakotisi prison ye moto amonaki Yerusalemi ya sika ezali kokita. Toza na chance mais toza na chance te. Toza na chance papa. Ebiloko ya ndenge wana nzambe alobi bon mpona osali boye mpona Yesu akofi ayemboli bakofi ebongo fungula wana Simon Pierre azwa kekenda wana ezali kaka kuna obie sielo nga maboko yango fungula ezali te ceux qui ont émis pouvoir pour remplacer nini yo soki que le besoin du moment fallait na bayeko koboba parce qu'il y a la tête toujours semble la biso mais ndenge kolo ebongiselaki makambo na ye tobongisi yango moya lelo simotolamba kotami wapi na mokanga mais toi demonanaki na 1910 parce que bamonaki yango baprotestant école moko ezalaka ya bamissionnaire bamboka na Congo central ipamba kote Matadi missionnaire baga twalo yemimaka bokonzi 1910 bakamwasa attention bango foto 1914 ba kisolokela 16 papa de abonga 17 tata mwana wa papa de ngela mwana mwana ke mesiki oya bomba esali nini emonani kisolokele ebongo yalungana kokanya epedengena wote ekena kana wapi wote kamba tatanzambe parce que biso tosula biso kuna bakwati na bayekoli katikati wa moto omo tosuka kwa mikanda sana na yeke na kakaboma bongo be bongo te bongo papa kanda wale ya malamu to ya mabe sala koboma ezali malamu te suka lile yaki
tatakimbamu ye wana ye ntango ye akangami amoni basi wana amonaki po ete biso tobika kolo yesu mpe bisiporte libota wana ebika na loposo moyibo siporte ye mpe asiporte akei bapapa mpe basiporte ngomba eke mokili mobimba awa boye na ntango ya suka ya kobengisa baya ndenge tomonaka ke pape Shenouda ayaki tomonaka ye mpe tomonaka ye te ya mboka nini Egypte bango baza kosambela Saint Marc oyo bakataka motu Saint Marc ntango baye Shenouda ndambo na ye yango oyo bon sanga brother me panyusa atambolaki amonike likambo yango oyo sikoyo bamisien bakende kotika Shenouda na aéroport na papa apetisi miziki na ye Shenouda telemi beti miziki bon au revoir amati wakota kuna papa petisi miziki Shenouda kiti lisusu faki oye ezaki bongo te akitaki maraboni lisakuba oyebi ntina biso tozalaki kuna te bino nde bozalaki te témoin ya Nzambe nani témoin ya mutu nani ntango amati akiti bapaza bakontinue basololi amati lisusu tani papa wana esikali ya suka wakota tani papa azongi lisusu ezaki boye bino kuna mpe bozokufa na banzembo na bino na se wana efo ekoki amati lisusu ya troisième fois akiti ntango akiti alobi bon yango oyo kamatana natikeli yo yango wana tomonaki na biso azongisaki te eloko wana Isaki akotamaki nango azongisaki mpe azongisaki te bakolo nango banani mabomba miyatata Nzambe bale na Isaki ekei mokili mobimba sikoyo baye kosongisela yo yango tokososola te surtout na kifangiste banda ntongo ti pokwa ntina tokandela banda ntongo ti pokwa tozali kotonga nini ngomba ya tata Molimo Santu ngomba ya tata Molimo Santu osokoke kunaka badefile nkembo wana eza na suka te mabeto malamu mingi tulubaka akekanga kosambela azongi na mona manga likambo te mi ozokobongisa makambo pape Shenouda kwanini ayaki amoniki makambo ezali yango bongo be bongo te kolema te kokima te mona suka likambo ndenge yango ekozala omaloba aza koloba mingi ya likolo ya banani
CFP ya bana tous ya mobe tu wa mote mwana wa bana tulisomeki baba tunakamami azwaki ya loko tovani ikamabo lokona itamboli mokili mobima bana bango eye kosuka wapi na Kore bango eye kosuka na Kore liloba Koreyen nord et sud bakomi makasi donc bazosala makasi ale mundele aye ingoma nini ya Mungu tawa ye awa biso tozala na mboka soki tozalaka wapi bebino bana Kinshasa bomonaka ye bomonaka ye timundele bomonaka ye afukami mpa ya papa toujours alobi ke biso tobotolaki bino bokonzi biso bana Jacob oye kozongisela yo eloko eza na Bible me eza na Bible te eza na Bible papa salela leki mikoleko ya leki afosalela Jacob wana Isaka mbena Esau Jambo tata sokimba kono isalomite libota oyo enyokwami mingi 4400 ans ya bolo ya moto muhimu kende omwana pasi mpona bango kuya ya tata sokimba kumalongwa ya bifu ondele wana lobi ya solo oye boye tozongisa bokonzi na biso wana afukami ele afukami ye Izaki mpe alobaka na Esau akei kasi akozonga oya kosenga okolimisa esalamaka mpe bongo zala fiere na bongo ya tata mwa tata Molimo Santo. Merci papa na maloba de base de l'église. Papa asenga bolimisi na mama asenga bolimisi na papa, pe basenga bolimisi na bana, pe bana basenga bolimisi na baparents. Et le 12 septembre na mokolo malelo 1992 nde officiellement tobandaki kosenga bolimisi. Tolatala sacre. Oh, papa atikala na ikuna be aya papa aya tosepela asa yaki wapi tengana yete c'est vrai. C'est Oyaki. Nana yete. C'est Oyaki, papa. Yambo Oyaki, oyo date de fêter le 12 septembre 1887. Oyaki kozonga na nzota papa diangenda yewa nozoloba na le 22 mars 1918. Nde oye kozonga ya suka tozali na yo libela na le 12 octobre 1951. Ezali nde yo tozali na ye. Kobomba malipiso lisusu te, se toyebi yo, se tososoli yo. Tokotinga makaka na yo. Vina bilaka. Gana lobina na yete. Mukoroye akoya ekoye bana.
Makiso ye. Eko ye manangeni. Elo koyo lata na mketo sige bungi. Koyo chaka na maboko sige bungi. Koyo chaka na kingo sige bungi. Na ebike wana siaye. Lebo kanga mena mbokaka. Kolo ye. Lokora tokana mena muna. Nana yete. Tobo misa madamu yo bakapela kuzuri kwa mipasi. Kwa mtu anatamu yeye akosonga. Loko wana ozanango ekosano pasi. Eyukasuko bana na toto na yote. Ya wana lubitanda yete. Bilo kolomele. Papa Funambanza lobakete papa nyangenda akoyana nzoto mususu. C'est-à-dire tokomoni susu na ndege wana teza lide yoso yake. Boboma mabiso lisusu te papa. Tozela kaka. Papa so yaki. Lokora toliki bitumba tozela kaka. Kamu ya boya. Toluka place ko kimi. Boba. Amen. Azana tena. Parce que biloko ya mabende ya mozo kukunisa batu. Bali bovana tranquillité. Ozo koluka kanda ya Nzambeya. Maintenant okoya okomona tikana kima na Brazza kuna preba zokimu. Okay na Angola kuna preba zokimu. Ozo na Kinshasa fasi sana. Okay na Poto kuna preba zokimu. Chiko place ni tokeni. Eyo kanibe. Bilo wasame na kaka. Tumba wane kozala makasi. Kozala makasi. Parce tolingi koyoka te, tolingi kotika bato tranquillité, po tolati yango eza na biso na banzoto. Pe mokolo ezali ndenge papa alobaka bana basimetiere eza. Dani azoyeba lisusu papa ntango alobaki ke bambango to mokima wa simetiere wana kobosana baromi balokanga bakona na simetiere wana. Boyebi lisusu mpe boyebi te bataka. Alobaka bien, alobaka te. Tozela mais biso balobi totonga ye kusele. Makambo mazali mpe mazali te. Totika koswa, totika kobunda, koya tata Nzambe akoya kozala kimia te ya makasi. Salela Nzambe na yo na solo. Na bato komi déranger. Tout à l'heure, tata me suis arrivé. Alors, ceux qui n'ont 50 000 francs, de Tina qui est ingénieur, la cam, bana na bisoka. Oyo batala, basisa, ayemi misala, ndenge. Bango wana de, bakilaki na kamba, basoka dimanche. Alors, ceux qui passent aller en Bahia, va expliquer les choses, et quand on va combattre, bon, tout ça qui est aucun dé. Il frappé, et dimanche, la criminalité, tout le monde va faire raison, et bon, mais il y a un cas musique tango epeti biso totiaki te bayela ndenge na ndenge ezalaki kasi malamu kono te ezali ubie natikela bino mokumba kanakendaka okomisa eske lelo kozoya kobongama oza kobongama bongo ezali bilfro ezali namona bino na katikati kuna bazokosa bato namona bino nyonso ale batata na biso totindaki na kamba bazali mpe bazali te badi
Olanga na sinisi na kwa tata mwana pe tata wali mosaka. Amen. Maboko beto salela nzamba sepela biso toza mapamboli na kombo misatu ya kule o kombo ya tata ya mwana molimo sana ya culte na biso ya lelo oyo ezalaki 130 anniversaire ya papa Simon Kimbangu oyo ya liputa tozalaki biso nyonso awa na centre d'accueil bomoni ndenge mokonzi abule asi kopesa message oyo eza très capital oyo ezali bilei ya bomoi na biso na bazi bandeko papa alobaka boye te me lelo bomoni ndenge amilakisi pe atalisi biso lolenge nini tokotambola lolenge nini tokotosa nzambe lolenge nini tokotambola likolo ya mibeko po mukolo yango wana yo kolinga okende poto eboyi okolinga ya Afrique eboyi okolinga okende Brazza partout eboyi oyo ezalaka nango na nzoto ekokima donc ngonga nde yango tomilengele tomibongisa toyeba nzambe totosa ye totonga mbanza nkamba ya Yerusalemu na caméra tozalaki na papa René Mananga na montage toza na papa Patrick Sala ye na pesi bino nyonso mbote ba ebozolanda biso mokili mobimba ye surtout merci ebele epe mbote ebele na bino bato bozaka toujours na confiance ya biso bana ya Congo tango ekoki news.com ye na basi ke tokosenga bolimbisi po na ngonga na moment oyo tozwi mwa temps ya un mois demi tozokoka kopesa bino bilei te me bilei eleki ezalaki problème technique yango wana bomonaki mwa baimage ezoleka te me na banzi ndenge tokomi kolekisa boye bokosepela donc baretard nyonso bokorécupérer na banzi nga na bino tomonani na mbala nsima merci. Mbote mama journaliste. Eso papa balandi bazali kolanda mokili mobimba ozana na kati ya yamba papa Simon Kimbangu pe komono na. Komona ngai papa Noa Ndombele Florian. Nazali premier vice-président général ya GTK. En tant que mokonzi maso papa Simon Kimbangu asili kolobela mokolo malolo eloko nini oyo apprécier nango oyo c'est très important au papa lobeli so mokolo malolo. Nakolobake mokolo lelo kaka te me uta papa Simon Kimbangu kanga na ye na Kisasa aye na éveil de conscience vraiment toyebaki te tolalaki pongi batu mwindu ye aye kolamusa biso na pongi alakisi biso ete nzela mosusu ezali te soki toluki ye te ye azali nzambe esengeli ete toluka ye po ete mutu mwindu alongwa na mikakatano nyonso azali na yango donc biso toza baprivilégié parce que tozomona ye tozoyoka ye oyo akoyoka na ye te nayebi te mais au moins biso toza baaverti vraiment toza bachanceux parce que na moment oyo kozala kimbangiste ce n'est pas donné à tout le monde. Biso batu tozwi libula wana ya kozala bakimbangiste kozala pembeni ya papa Simon Kimbangu kiangani toyebi te tokoloba nini. Merci mingi papa na nyonso ozosalela biso na nyonso olakisi biso na nyonso ozolakisa biso na nyonso oyo ozoteya biso. Merci mingi biso nde kaka nsima na yo ndenge tolobaka ete tozali derrière yo tokolanda yo kaka na miso ya kokangama. Lesolo papa nongali papa asengi dirige GTK fiki batonga restaurant est-ce que epesa mikaka na GTK ya Kinshasa to eza mokili mobimba o baza na poto to ka bino ya Kinshasa GTK ya mokili mobimba. D'ailleurs na profiter pour na lancer message na GTK ya mokili mobimba ete papa Simon Kimbangu kiangani azali ko insister ete na décembre tanga azozwa fongola ya musée azwa pe fongola ya biso ya restaurant donc bolamuka mikanda ese ya bosi botanga biso mais bozo réagir te bolamuka na pongi po ete tango papa azozonga kaka biso na Kinshasa tozopesa démarrage ya makasi bino pe bo
tinda oya bino ba contribution po ete restaurant ngo ekende lombango etolingi esala kaka 3 mois esili na décembre topesi papa Simon Kimbangu kyanga ni fongola liloba suka na bandimi obaza kolanda mokili mobimba liloba suka na bandimi obazali kolanda nga mokili mobimba ezali ete mundimi esika ozali bateyaka biso ete mutu na mayele na ye kolanda distraction te landa nde oyo baza koteya biso landa nde oyo nzambe alingi bolungo mibeko mpe misala to respecte yango mpo tomona bolamu tomona maye nzambe abongiseli biso. Merci mingi mama journaliste. Mbote na mama. Mbote mama. Yesoro mama ko yebisa biso ko muno nani pozana ni kati ya mbatata Simon Kimbangu. Kombo na mama ni na sala na aza mondili ya paroisse ya Bruxelles na oti na mboka Belgique. Yesoro mama la kasi no moni bazimbazi balati ba uniforme ko yebisa te bato Belgique bazolo na ngonga oyo. Eloko nini esala événement nini esala maka omkomole le 12 septembre. Le 12 septembre, le journée où il y a papa Simon Kimbangu, à Botamaki, où il y a Liputa, il y a fêté événement à Bissau. Donc, ils ont la bonne année à Bissau, à Kimbangis. Il y a solo moment, il y a une misala à Bruxelles, et c'est besoin qu'un sancambe, c'est un moment où on tenait sur Azol, qui a mon bon moment, c'est pour la misère, c'est venu vous préparer encore le 22 mars. L'inauguration, c'est la malancambe, c'est pour la misère. Tous en forme, tous préparé ma casse. Tinfen na biso vraiment toyebi Bruxelles boyebi biso malama en plus dans le bakara Belgique en général to tonganda bomona ba œuvre to sala donc biso pona musala tata Simon Kimbangu to tikala asimate est-ce que maman bandimi bazolanda est-ce que oyo bisa bandimi Bruxelles était maloba ni papa Simon Kimbangu oyo alobi mokolo malelo po était biso bandimi na mokolo ya lelo papa Simon Kimbangu atei biso mingi alobi na biso en général ke totika biloko oyo tozali na yango biloko nini tozali na yango po ete ye aya biloko tozali nango basinga tolati na kati ya banzoto na biso bachenete bagourmete donc elingi kolakisa ke bizaleli oyo ya mabe tozali na yango nde papa azali kosenga totika yango po ete ye aya kati na biso biso tozoselaki eyano ke asi aya ye alobi na biso aye nanu te mpona ete tozali nanu ya na makambo ya mabe na kati ya nzoto na biso yango il faut totika conseil oyo papa asengi biso na mokolo ya lelo ya le 12 liloba suka po pesi mbote balandi nyonso kuna ya Bruxelles mpe bapays nyonso bazolanda lelo wana centre d'accueil Kimbangu lelo naza na esengo mingi napesi bango babonane bandimi nyonso ya Bruxelles en plus ya Belgique mobimba napesi mbote na famille na ngai natikaki bana na ngai famille Wabali bana na ngai nyonso Tome Cindy Anthony John Daniel Karel Loïc et na mama na ngai mama Francisca Masala napesi bango nyonso mbote pe na groupe na ngai ya baflitiste nyonso. Merci maman. Mbote mama. Eso mama bandi bazali kolanda biso mokili mobimba. Comment on a posé nani na kati église Kimbangu. Comment on a mama Lisée Diwantesa naza fitisa commune Bumbu. Eso mama take fitiste lele zali le 12 septembre. Ko yebisa bandi me bazolanda biso mukolongo événement ni salama ko poto mona bekimanyisa kati mobimba. Le 12 septembre ezalaka mokolo oyo papa Simon Kimbangu abotamaka esengo eza makasi yango toye kokumisa mokolongo awa na kati ya sante. Yesoro mama ngani papa Simon Kimbangu abotama kufa eske soki abotama kufa na eske basala biso bafe te pona biso bakimbangisa mutu akufaka te azalaka na biso ka air nyonso papa Simon Kimbangu akufa me abotama su toza na ye kati na biso awa liloba naona baflitise ya mokili mobimba bazolanda wana centre d'accueil olobi na baflitise nini en plus mpe papa pesi bino botonga restaurant na nkamba pliki dirigent na jeteki bozoprépare ndenge nini mpona restaurant préparation eza makasi tozobunda bitumba biso nyonso na mokie oyo nyonso aosenga ba 1000 francs ba 10 $, tozopesa bitumba eza nango makasi te mpo tomesala deja bitumba na biso basuka na bandeko nyonso eza aza na pote eza na wapi esi bango bambote pesi mbote na bandeko na nga baza na France Nadia Keya na Mireille Ngundu bana kata France baomona nga na Emilia Mayemba napesi bango mbote makasi na bao baza na bangola partout bayebi mama Elise nalinga bango mingi na sepeli na bango makasi.
Mbote no maman. Mbote maman. Ya solo na mono lati uniforme. Est-ce que goye ça va l'andité parce que l'anda biso uniforme lati oyaki matanga to événement ni lesami mokolo molelo. Bon, toyaki matanga te kasi toyaki événement papa Simoki Mbangu abotamaki na 1921. Papa Simoki Mbangu ya 1887. Ndabotamaki papa Simoki Mbangu aliputa to papa Simoki Mbangu aliputa yenda botamaki mkola lelo. Ya solo le papa Simoki Mbangu aliputa botamaki lelo. Est-ce que bato balobaka mutu soki abotami akufi anniversaire ezalaka lisusu te po de asa koma mowesi mpe ndenge nini bino bakimbangi soki bozo kofete mutu abotami akufa na bozo kofete sur anniversaire nini. Bon, papa Simoki Mbangu azali mowei te, papa Simoki Mbangu aza vivant. Ti lelo papa Simoki Mbangu azosala mystère na ye ezosala. Papa Simoki Mbangu aza vivant, aza ya kokufa te. Aza vivant po aza nzambe molimo santu. Solo mama mokili ezotalaka bakimbangiste yo bashe kutime bato ndenge na ndenge bazo esi bazoya na centre mpona oya kovisite kaka centre dake to importance nini ezosala bango mpo baya koseretrouve biso bakimbangiste. Bon, importance baza na eloko oyo bayebi bazoya koluka parce que bango ndenge baza wana baza na misu mine bazomona bayebi nzambe esika azali bayebi suka likambo esika yango ezali bayebi source ya likambo nde ntina bango baleki bango makilikili batiki yango me bayebi oyo bango bazoyela awa na lingomba kimbangise po bayebi ke nyonso ezali awa. Yeso mama lo basuka opesi mbote pepa banani boto banda toleka pa mama musu na moni kuna toni se mi se magazi pa matelele za mokolo mbota ma nilobalanga suka eza kaka nazo pesa mbote na bandiko nanga batikali na bumbu na madimba numero 2 na pesi bango mbote mingi na babala mama na pesi bango mbote bandiko nanga nyonso na pesi bango mbote. Merci. Mbote na mama. Mbote mama. En tout cas, na sepeli kaka ndenge ndeko na ngai malobo alobi yango wana kaka bozwa bilili nango naza maloba mingi koloba te bino moko boza komona boza kovivre makambo oyo ya biso ya papa Simoki Mbangu okangana. Esolo papa mokili mobimbezo landa biso lelo siko papa Simoki Mbangu okangana banda ye chaque semaine azana makambo azolobela siko pona lelo likambo nini openza epesi très important pona kolanda message ya papa ouais c'est très important papa alobeli. Bon eloko alobeli aza kobeta sete makambo ba 1000 francs aza kosenga na bandimi 1000 francs. Est-ce que yo pena pesa 1000 francs? Na pesa ki 1000 francs na papa pe apesi 1000 francs eloko abeteli sete apesi 1000 francs pe na kotonga musée ya kosala musala ya nkamba makambo yango nazali nango. Opesi mbote pa banani? Na pesi mbote na famille na ngai Saidi na pesi mbote na basemeki na ngai famille Bazizidi Simo Bubelo na pesi mbote na bato bazana bapoto basemeki na ngai ba papa Léon ba mama le Kinjuzi bazana ba France bango nyusi na pesi bango mbote mingi tozana esengo mingi tozana mokoza bula azana biso na Kishasa. Na biso baskuti eza mokolo na biso mokolo papa Simoki Mbangu abotamaki ye azali chef tigre na biso lokola papa de ngenda lokola papa Simoki Mbangu kianga naza chef tigre yango wana bapesa ye mokolo yo na biso baskuti baninga nyonso baza na nkamba biso lokola papa ye moko chef tigre aza na biso awa oyo biso toza na ye nde totikali mpo tosepelisa ye awa me mosala nyonso makambo nyonso eza na nkamba. Bon, en tout cas, nakoloba mingi bamona lokola scoutisme ezali synonyme ya bavoyou. Au contraire, na scoutisme mibeko eza makasi et puis edukaka bana kitoko. Soko landi ba loi scout ti lero yo kokola okozala un bon citoyen et un bon mondimi surtout biso bakimbangisi okozala mondimi moko ya solo pamba te bi commandement tosalela kango na ba loi scout tosalela yango bolingo mibeko misala biso pe ezali pa na biso na côté ya scout na la cheftain na bay Bosco crie na bino mbote na bino ndeto baka scout toujours prêt. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
le 12 septembre toza esoko makasi pamba te eza mokolo monene oyo tata molimo centre papa simon mwana abotamaki eza mpe mokolo ya biso bascoutre mais apart bascoutre eza mokolo mpe ya biso ratelki ekongwamaka le 12 septembre donc nde toza boye ratelki toza mobilize po topesa kado na papa simon mokanga ya molimo centre ça bascout mpe baza wana soki tobonisami otopesa mpe kado epa papa simon mokanga ya molimo centre donc totombeli bascout tous bonne fête totombeli banso arateliki na kati ya monde entier bonne fête.
Simite, okotikala kosala likambo. Anakola na chiki combien montant. Pour répondre à bien comme papa. Nenge papa mokonzi ya kule kauti koloba atindaki biso na nkamba po ete tokende kosala mosala tokotala tokoki kobongisa mpona mai ebima na ndenge esengeli pamba te le 12 octobre akobengisa to abengisi bapaya minene bakoya kuna na nkamba na molulu oyo ya monene ya le 12 octobre nde susi na ye ezali bapaya wana bazala na baproduction ya malamu mai ndenge ezali kosala pasi yango wana ekibi tomata po tokende kotala nini esengeli na biso kosala po ete le 12 octobre oyo makambo nyonso ezala malamu oyo etali koyamba bapaya wana nde ntango tokendeki tokabwanaki na baekipe misato ya minene délégation ezalaki pratiquement ya 17 personnes ekipe ya liboso ezalaki ya topographie ekipe ya mibale ezalaki mpona kotala l'état lié ya réseau existant mpe makambo mosusu ya mike ezali kotungisa ekipe ya misato ezalaki ya démographie ya topographie pamba te ifo tozala na baelema oyo esengeli na ntango nyonso tolingi tobongisa tose référé na yango mpe toproduire plan topographique ya nkamba nyonso totala réseau ezali ekobeba esika nini kobongisa bafuite consort démographie mpona nini koyeba baménage banombre ya bahabitants et puis évolution na yango po epermettre biso badimensionnement ya biloko nyonso oyo esengeli na kati ya réseau oyo ezali oyo tokotiaka nde emonanaki ete pompe ebandaki kotinda mai te na bisika oyo esengeli nde pompe wana esengeli ezala remplace na pompe oyo ya puissance oyo esengeli pompe oyo batiaka liboso na bato basalaka projet ezalaka ya 27 chevaux nde pompe oyo tolingi koremplace mpona epermettre mai ekende bisika oyo esengeli po ete eboa kopermettre réservoir mpe etonda ebana koservir na nsima nde esengeli pompe ya makasi nde pompe wana ezali ya kango oyo bali kokoma moke pamba te bato bazali koya ebele et puis pendant les grandes fêtes pointe ya population ezokoma makasi même petit réservoir wana ekostifie te mais dans un premier temps lokola le 12 octobre ezali proche tokoluka totia pompe ya makasi tobongisa bainstallation oyo ezali ya kopasuka mai ekende na réservoir wana kaka toutilize yango po ete ealimente bandako oyo topasangaki biso mitinu 4 maison wana totali GTI Fliki dirigeant MSSK bana pole aussi eseka mpe ezali pembeni wana ekoki kokomba bato et puis kendolo aussi nde po ete ekoka koalimente bandako wana dans un premier temps tolobaki koutilize réservoir kasi dans un proche avenir toluka tosalisa bâche d'eau kuna na weno ekozala na capacité ya monene mo ete edwa bapike nyonso ya bapopulation oyo enyaka na bafete na biso ya minene nde na bato bandaki koverifie bainstallation ekomona ete basanitaire ya bandako wana nyonso totangi sauf mitinu oyo basanitaire nango ezali na ete malamu installation ezali très bien faite le reste ezali soit basanitaire ezali complètement ya kobeba soit bamécanisme ezali ya kobeba nde esengeli fo koremplace yango to kobongisa yango po ete bato ntango bakoya bamai bana kosointe te na kati ya bachambre soki moto afungoli robine bapression mpe ebima na ndenge malamu basukolaka na bakantine te bakonducteur ne baye basukolaka na baso ezali malamu te nde po mai ebima na badouche pour que bakonduire wana bazala na séjour ya bacondition ya malamu nde tomonaki mpona renforcement ya pression ya mai pe augmentation ya stockage pompe wana ezali na kati yango nde kopermettre pression ezala makasi po ete matati kuna ezali kosenga 17,748,58 dollars réparation ya répartition ya flux de changement de tuyaux et raccordement 4,828,2 dollars réhabilitation de la plomberie des maisons de Fliki dirigeants GTI et MSSK 2,325 dollars réhabilitation de la plomberie maison Fariki
$984,9. Réhabilitation de la plomberie de la maison des VCK, $2,712,19. Réhabilitation de la plomberie des appartements de Kendolo, 22 appartements, $4,109,6. Réhabilitation de la plomberie des studios de Kendolo, des 20 studios, $3,736. De travailler samedi toute la journée, donc là, vous allez qui m'ont mis et permettre que puisse pendant l'équipe et belé, vous allez évidemment équipement et moyen, et temps de travailler, vous allez à Awa, lundi, dans Tongo, et de compagnie Awa, dans le centre d'accueil à Tongo, et la bande de pousser, papa, vous savez que c'est qui puisse apporter le péché, mais non pas d'être dans la bonne pour ça. Le 12 octobre, ce qui papa nous a gagné mino et tali mino. Donc, on va faire une opération 1000 francs. Donc, il soki na banja kokopesa raison papa parce que ozalaki kuna ya mwana mboka lelo nini mosala mpe limbelekela ezali
Yakoyo moko papa bongisa ndenge tozokende boye bandoko ya Kongo tindela biso batamitema malamu bakamela biso moto aza nango na banga bimisa pondomi na pokwa bakamangosila yo moko bongisa na bonzamelo ndenge osala koya mike po mepele oyo tokokisa kosala yo ingeta papa na bamama na bajene politike eza ndenge moko na toko oyo komi politike ya molimo mosana nalobi eloko te diasuka transport capacité zik Ungi alzidi kwa tata Fumalongo Fumadibu. Bolibisi ya masomo na biso papa Simon Kimbangu Kangana. Topesi yo merci na grâce ya oyo pesi biso bana Kinshasa. Oyo mbala misato le 12 septembre ozali kofete na biso elongo na 2004, na 2014, pe na 2017. Yango papa tosengi mapamboli, tosengi kimia, tosengi bozwi, tosengi santé. Okokisela biso bilaka po ete biso bana tosepela tokomi na suka tokozonga batela moko na moko na nzela kino na ndako na kimia oyo elingi yo nzambe esalema ya monguna efanda kimia na kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu twaga mwana mea bigakalanga yekokoko yele se mwana mwana amen.